Yenge kuzulu, yenge vantoto. Yenge vantoto, yenge kuzulu. Tata mvuluzi kimbangu, yala kwako. Tata mvuluzi kimbangu, yala kwako. Nzambi eto kimbangu, yala kwako, yala kwako, yala kwakwe. Songa ntela ku kadi wanongini, munza ya mvimba. Yenge kendo batata iba mama, yenge na bino batata na ba mama. Mongongo bozali koyoka ezali ya wabino ndeko nembumba vala. Nembumba vala botami na mama, masanga vala pena tata nlandu mabiala. Nembumba vala azali mfumu ntsaku nevunda yenge keno. Jour pour jour, tozali kopusana vers l'indépendance spirituelle. Ah, bandeko, kukiele, mambu na bwala yai. Bien bandeko, motuna e pesamela kibiso e pa yandeko na biso bakisi. Motuna ya lobete ya solo, origine ya homme noir, ezali nanu ya mpasi mingi, parce que batu na batu, baza ko explique makambo na lolenge na bango. Tozo ko yeba teske ba origine baza ko talisa biso ya solo, eza ya lukuta, ezali nini tozo ko comprendre te. Alors moyen a appuyer biso ike leve parce que motuna moto yo bayambi bonzambe ya bonkoko na biso, mutuna mutaza ko talisa makambo na lolenge na ye. Ah, tata na biso bakisi, mais video oyoyo na chelio ya 1 minute 48 soko landi yango pena na bokebi nyonso. Mais batalisi nyonso tu na kati. Landa video oyo sala ba analyse lentement et sûrement. Soko comprendre likambo yango, soko comprendre video oyo, oko comprendre te ya solo, source ya mokili. Ezali na mboka ya Congo, pas ailleurs. Bamboka oyo ya Egypte, Ethiopie, esalemi kala te. Tata na biso bakisi. Mondele nde mutu atangisi biso na kati na Biblia ono, Ethiopie, o Egypte, yango pe totangi na bakelasi. Mais ce n'est pas ça la source ya homme noir. Pourquoi yango te zali source ya homme noir? Nakotalisa yo 2 points, pena bandeko nyonso tu bako comprendre biso. Soki yo otali malamu, point ya liboso, soki yo otali malamu. Egypte, Ethiopie, eza nango désert. Egypte, Ethiopie, eza na yango ba pays moko désertique. Alors, Nzambe oyo asala homme noir, est-ce que akoki kosala loposo na ye ya liboso esika bikauka? Point d'interrogation. Réfléchir sur 2 fois, okozwa eyano. Est-ce que Nzambe na bokasi nyonso oyo asala loposo ya yambo? Est-ce que akosala loposo na ye na bisika bikauka? Point d'interrogation. Homme noir azali loposo oyoyo abombi makambo ebele na kati na ye. Homme noir avandi na terre moko fertile oyo mokili mobimba bayebi. Et surtout mboka ya Congo ebombi bomengo nyonso tu ya mokili. Kasi mokili bako yebisa bino te. Oyo bayebisaka bino eza kaka ndambo bantiemo. Pobo comprendre penza bien te. Mais mboka ya Congo, c'est une puissance mondiale. E bandeli ezali wana parce que
toutes les richesses sont concentrées na mboka ya Congo. Nyonso twana ezali ba évidence naza kotalisa yo. De deux, le fleuve Nil, Kafumba na fleuve Nil, source na ye ebandi wapi? Tata na biso bakisi, fleuve Nil, source na ezali wapi? Na Rutshuru. Wapi? Na este ya Congo. Bampangi. Ba nyonso bokolanda audio oyo bo banda kosala ba analyse. Source ya fleuve Nil bandeko ezali wapi? Na Congo. Na este ya Congo. Nzambe tango ye azalaki kosala mokili avandaki toujours likolo. Na sete kasi likolo. Or, Egypte Éthiopie eza na se ya mboka ya Congo. Mai emataka likolo te kasi mai ekitaka. Raison pour laquelle bandeko mindele tango bayaka bamoni fleuve Nil et balukaki baye ba source nango ezali wapi? Source eza na Congo. Congo ezalaka likolo ya Egypte na Éthiopie. Bampangi bandeko boye baka makambo wana tozokozonga. Et si cette guerre n'était pas seulement une rébellion armée, mais une bataille écrite depuis longtemps? On parle souvent de l'Est du Congo comme d'un conflit minier, mais on oublie que ce territoire figure déjà dans les anciens récits des royaumes africains. Le Kivu à l'est du Congo, berceau des rivières de feu, terre d'oracles et de rois. Une région qui, bien avant les colonisations, possédait sa propre carte du monde, et des richesses cachées que le monde convoitait déjà en silence. Aujourd'hui, ce qu'on appelle exploitation minière dissimule une guerre invisible. Car ce que les grandes puissances redoutent, ce n'est pas juste un gisement. C'est un trône. Le retour d'un pouvoir ancestral où les frontières coloniales ne comptent plus. Et où le Congo devient le cœur battant d'un empire oublié. Pourquoi cette violence sans fin? Pourquoi ce sang qui coule depuis des décennies? Parce qu'au-delà des Kalachnikovs, il y a des trônes invisibles. Et derrière les accords de paix signés à l'encre. Des pactes gravés dans l'ombre depuis des siècles. Les Nations Unies, les grandes ONG, ne protègent pas seulement les civils. Elles protègent un système. Un cadenas posé sur cette terre pour que rien ne s'élève au-dessus de ce qui a été décidé ailleurs. Mais si ce cadenas saute, alors c'est tout l'équilibre économique mondial qui se renverse. Tu crois que cette guerre est pour l'or, le coltan ou le cobalt? Non, c'est une guerre pour le cœur énergétique de la planète. Car la vraie peur derrière le Congo, ce n'est pas la rébellion, c'est le basculement. Le jour où cette terre contrôlera ses propres richesses, l'axe du monde changera. Les anciens écrits parlent d'un temps où tous les rois des nations poseront les yeux sur cette vallée. Et ce n'est pas une légende. Dans le prochain épisode, tu découvriras pourquoi cette guerre ne se terminera pas avec des accords, mais avec le retour d'un trône. Alors, na kati na video oyo bandeko mindele bango moko basi ba comprena déjà. Tant ba yo sala ba recherche ba comprendre te solo mais ba yindo oyo ba vandi na Égypte na Éthiopie. Oui. Ba monaki ba yindo pour la première fois bandeko. Mingi ba lobi na Éthiopie, mingi ba lobi na Égypte. Kasi tango batali mai. Babi non, il faut kolandela mai oyo. Source. Bampangi. Source nde esika makambo ezalaka. Oyo kota la grandeur ya fleuve Ingeta kasi landela source na yango. Wapi? Na Rutshuru. Tomoni Kafumba fleuve Zaïre, fleuve Congo. Bampangi fleuve Congo. Mais landela source na yango. Source nango ezali wapi? Source nango ezali na Lualaba. Toujours wapi bandeko? Na Est. Oh là là. Oh là là. Tata na biso bakisi na bino nyonso tu na kati na nzila Congo boyoka makambo. Maseki eleki tro na kati na mokili oyo. Tolandi makambo ya bapaya trop et voilà mémoire ezali lisusu te. Batangisi biso bamelisi biso o ezali kibo bango.
et mingi basali ba recherche kasi ba recherche na bango esuki kosuka quelque part bakomaki na source te mais oyo nyonso tozokotalisa bino bokoya kocomprendre source ya mokili. Mutu ya yambo bandeko abandi na Congo. Bampangi oyo ezali révélation des révélations ya les grands esprits Congo, mais aza koloba bien pa ya ntino Congo zwa bik zwa papier koma oyo nga moko na kodikte yo po ekeke oyo na oyo ezali koya babunga lisusu nzela te parce que mingi babebisi misala na ngai kimbangu. Alors mais faut koyeba nano bandeko kimbangu yango azali nani. Voilà esika pe tozoko comprendre so bandeko makambo te yango wana. Il faut koyeba kiye kimbangu. Yango bomoni na buka kokiele aye na 3 casquettes. Aye lokola prophète parce que mingi bayebela azali kaka prophète basuki na bango wana. Aye lokola mvuluzi mobikisi les sauveurs. Mingi pe bandeko bayebele kaka lokola azali kaka mvuluzi ya bandombe. Mingi pe balobi asala na tangu na ye asuka atika makambo epa ya bato. Ye azongane na mokila molimo esila wana. Et puis na ekeke oyo ya ye donc voilà bandeko asuki wana. Voilà bandeko problème tozala ngona kati na mokili oyo. Voilà. Et troisième bandeko casquette na ye aye lokola le Saint-Esprit. Voilà na buka kokiele bandeko ndenge ya talisi na bokala la nyonso. Parce que ezali programme. Moni makambo ya bonzambe bandeko zaka programme par programme. Bakoki kopesa yo nyonso te na yo mutu moko. Impossible. Alors ceux qui boyeba ki ta solo source ya homme noir ezali nano douteuse kasi kukiele bandeko aye kotalisa na bokala la nyonso. Origine ya homme noir. Et tata kimbangu apesi ba précision. Alobi na este ya Congo. Ok, est ya Congo bandeko vidéo bandeko ezoko lobani nezali berceau du feu et des rivières. Est ya Congo bandeko.